Bonjour, bonjour, j'espère que bino boza bien. J'espère que vous vous portez bien. Moi, je me porte un peu bien là. Je suis là, il n'y a rien à faire. On travaille seulement, on fait seulement la routine. C'est qu'on a déjà commencé à faire depuis longtemps. Et toujours continuer au salon. Puis si tu ne travailles pas ici, tu ne manges pas. Comment tu vas payer les loyers? Comment tu vas nourrir tes enfants? Donc il faut travailler. On est là dans la cop. Masolo ndenge ekendaka, vous le savez déjà, les vieux pères, je réside ici à Washington, Seattle. J'ai toujours l'habitude de vous rappeler. Puis c'est eza na bato ebele bayebaka te, nous avons toujours de nouveaux na chaîne et ça va toujours bien. Et ici, c'est la famille. On essaie seulement d'être joyeux. Ndenge masolo ya mokili ezokende. Sinon, on n'a rien ya s'inquiéter ou bien on n'a rien ya perdre. On est déjà là. Tokanisaki bamboka yango eza balola, mais eza kaka mokili ndenge Nzambe asala mokili na ye. Sinon tosala nini sikoyo? Tokoki kosala eso eloko nini? Epai ya kokende eza te. Onela toza kobunda kaka ndenge masolo ezokende, yo moko oyebi. C'est-à-dire, avec le temps, il faut oyeba ndenge nini okoki komema vie na yo, comment tu vas faire, comment okoki kosala mpona bana na yo. E soki okoki te, ah, osali oyo okoki. E oyebi, vie mpe eza vie eza facilité na mokili ya lelo. Vie ekomi tellement difficile partout, même soki oza na Kinshasa, même soki oza na États-Unis awa, ozomona makambo ezosalama na mokili. Déjà bato bazolenga mpo Elon Musk abimisi barobots. Barobots wana, nayebisa yo, ekobotela biso misala awa. On ne sait pas comment quelqu'un peut penser de la sorte, faire une voiture, bien voiture oyo you could drive by yourself, nobody inside. Man, come on, man, man, it's make me worry about it. So oya, nazotala makambo Elon Musk azosala, mais je dis, mais le mec là, somebody need to stop him. Mutu moko efa stopper ye. Bozo bastopper ye te. Je vois, c'est comme si ekozala débandade. Tu sais, babiloko wana azocréer, babiloko Elon Musk azosala wana, ekoki kotourner mabe. Tala ndenge ba YouTube etourna, tala ndenge ba TikTok. À l'origine ezalaki comme ça, ezalaki bongo te, mais avec le temps bato bachange forme na yango. Comme ndenge ye asali barobots wana, quelqu'un peut faire encore d'autres ya plus dangereux que wana. Ke tala robot, soki abeti yo mbata. Bon, imagine sikoyo ke robot wana azosala, azotekela bato bacafé, azotekela bato banini. Soki sikoyo basali robot moko boye ya kanda, sika akomi kobetabeta bato, donc bino moye bobeta ye eza te. Robot akufaka te. En tout cas, où va le monde, mon frère? Ah bon, nous on est là. Biso ofandaka awa awa, tozotala makambo ndenge nini ezokende, malgré ezokende nango na ndenge ya tengo, mais il faut kozala prudent. Ce que je regrette pour le Congo, quand on regarde le Congo, on voit vraiment que non, nous sommes derrière, derrière, derrière. Je ne sais pas comment vous le dire. Ah, tu sais, tous ces appareils là, ils sont en train de créer, l'origine, c'est Congo, hein? Une grande partie, donc je peux dire 50%, hein, c'est du Congo. Mais ça vient pas directement du Congo, ça vient by China. Puis c'est oyebi lelo lelo oyo oyo, puis cet appareil nyonso avant fonctionner, il faut ozala na cobalt. Cobalt soki eza te, bosala te. Tous les appareils, bavoiture oyo tozotambusa, sans cobalt eza eloko te. Surtout bavoiture électrique, bavoiture hybride, sans cobalt toza na eloko te. Et notre gouvernement, il fallait bazwa, notre gouvernement, il fallait notre gouvernement, il fallait bazwa makambo sérieux, bayeba ndenge nini bakoki kosala mpo bameka kosala stock même ya bacobalt, ndenge nini bakoki kopréserver cobalt na biso. Mais rien, bapesi ouverture na bausine ya China, bayaka kozwa na bango cobalt ndenge balingi. E bachina, bachinois bazokende kosala bastock ya bacobalt kuna, bastock na bacobalt kuna. Et après, un bon jour, bomonaka cobalt ya Congo esili, bachinois bakomi koteka. Et pourquoi toza na baoyo baza baincompétent? Ah, je dis pas gouvernement lelo baza baincompétent. Bon, zango ndenge. Bon, je vais faire un petit Comment dirais-je, un point de vue là à propos ya Celeo. Makambo ezoleka na internet, bato baza kotaxe Celeo, bato bazolobela ye Celeo na makambo ya bana Fally banini. Ah, bon, je sais pas, ngai nayebi te ndenge nini nakoki kolobela bacongolais, mpo bacongolais bayokaka te. Oyebisa ye likambo, ye azoyoka yango à travers quoi. Comprends? Na ndenge nini Celeo, d'abord Celeo. Celeo aza moto oyo adembelaka Fally, bato tu bayebi. Mais Edi Badiate ayebisaki bato, ayebisaki bawarrior tu, motu moko te afingela ye, afinga musicien na kombo ya Fally. Mais quand les gens maintenant s'attaquent na Celeo, ou bien bato balobelaka Fally, même bafan na Fally, soki bozotake Celeo na kombo ya Fally, eza kaka neti toza bo, I don't know, nayebi te na terme wana. Po bino mpe boyo omonaka olefe mpe ozoloba makambo nini, mais nazoloba makambo eza logique. Donc à un certain point, à un certain moment, basele yo fo kobetaka bango kaka. Apesi point de vue na ye, eza point de vue na ye. Okomba nalobi ke Marcosis a échoué, a échoué na vie, mais la vie continue. Vie ya Marcosis esili nanu te, donc vie eza kocontinue toujours. Donc rien n'empêche ke omona lobi ke Marcosis est millionnaire, omona ke Marcosis, tala baprésident Fatshi abimi dans le néant, abimi dans le néant, mais président de la République. Donc okozwa vie ya mwana te, otya yango na otya yango point là. Sele oyo abeti mabe, alobaki mabe, mais eza likambo ya koen vouloir ye te. Mosusu eza mpe lisusu niveau ya réflexion. Niveau ya réflexion ya sele oyo eza un peu trop bas. Azo réfléchir lokola toujours omoni bana Wenge na. Ah, botala Werrason, makambo outi koloba. Werrason apesi bacondoléance, apesi bacondoléance epai ya famille ya Alexandre. Mais fo yoka charisme. Natali na yo, mais moyen naseka eza te, moyen naseka eza te. Bon, moyen naseka eza te. Natali na vie, eh, Werrason, mais le roi de la forêt. Donc sele yo, il faut bato batika ye, bo en vouloir na ye te. Bozopesa ye, bato baopesa ye gaz oyo akoki kozala nango te. Sele yo sakatanaki déjà, comprendre? Mais aza artiste, aza bato basali batanga bango, il faut korespecte, il faut korespecte bango, kopesa bango na sele yo mpe fo yo mpe kola, okola. Soki ozokola te, bato banda kotake yo kaka. Tika buzoba, kende na bapolémique moko, bapolémique moko eza ya bien, bapolémique ya bana te, kokotaka na bavie privée te. Ça, c'est pas gentil, eza même respecté te quoi. Faut borespectaka moninga na bino Fally Ipupa na makambo Fally azosala. Il faut que bato borespecte po aza kotombola nde industrie ya mboka. Eza industrie musicale na biso nde mutu boopesa yango valeur. Lelo wana bapeti na biso, soki bakomi kobima, bakozwi bacontrat, bawana osigne bacontrat esu ya pambapamba te, puisque baotala nano monene ya Fally. E petit oyo awuti epa na mboka Fally, bato mbala moko bazopesa lozito, mbala moko contrat ekoki komata. Babino mpe basele yo, soki boza mayele, bokoki komatisa niveau ya contrat na bino ou bien niveau ya valeur ya contrat na bino. Mais tellement bozo comprendre rien. Ah bon, omona bapesi yo 1500, oke na yo kobeta concert, 1500 wana yango Ferre apesaki yo te. Ferre azopesa ba 1500, producteur akozwa na valeur te, mpe yo oyo koloba ngo na télévision ela. En tout cas, nayebisi yo lelo ate la vie quoi. Bon, tosuki wana mpona point de vue ya lelo. Tokozongela bino na ngonga moko ya moke. Bamasolo eza telema ebele. Omoni ntongo etani, e ntongo etani, lumière yango eza un peu rouge, hein? C'est compliqué quoi, lumière eza un peu rouge, mais on est là. Bon, wana toza déjà na kati ya masolo tokosi na ndenge ya moke te. À suivre, bye bye.